boye liboso na bino bana ya Nzambe na Kinshasa mobimba na Congo pe libanda ya mboka ba bazolanda biso toza na grand événement oyo ekosalema na kati ya église na biso. Église na biso ebengami na Église missionnaire Christ du Congo vers le monde bar Siloé toza na kati ya commune ya Kalamu, précisément na quartier Yolo Nord. Référence na biso eza sima ya la police ya mabanga eza lisusu en face ya hôpital na biso ya banémique okomi wana tuna kaka avenue Kombe numéro 23 événement munene ya 8 jours séminaire oyo ekoleka toza na posa bato nyonso baya na thème nango munene oyo tozo tokolobela likolo ya Jésus-Christ est capable, c'est-à-dire est capable de tout, c'est-à-dire il y a les trois points de suspension. Jésus-Christ est capable de te faire marier, de te guérir, de te sauver, de te donner les salis, de te faire du bien. Et Jésus-Christ est capable de relever les défis. Nakati yabo moinayo to bengi bande konyos. Ezala osaya musulman, osaya catholique, osaya néo to bengi bino nyoso to kozala ba sali ya Nzambe oyo bakoya kote ya biso vraiment. Événement ezobanda dimanche le 29, pourquoi à partir de 15h30 biso nyoso to kozala wana to kozala vraiment na ba orateur entre autres le pasteur David alias Bikolo oyebi pasteur David mosali ya Nzambe ya tomboli na mboka na biso yaka toyoka nini Nzambe batie kati na ye to kozala vraiment na révérend pasteur Acacia tout boyebi et malamo aza mosali ya Nzambe na biso Kinshasa to kozana pasteur Beni Suka toyebi et malamo aza mosali ya Nzambe basalaka na mama Lorumbongo baza bande ko malamo to kozana pasteur Bartel Kalala le pasteur Bartel Kalala mosali ya Nzambe mwambi wa Nzambe to kozana na ye awa apotre Bartel Kalala et kozana malamo mingi to kozana na révérend Bosco Kabengele toyebi et malamo aza ndeko na biso ya aseka akoya kote ya biso pe to kozana na révérend Placide na mwana aza mosali ya Nzambe yepe akoya kote ya biso na oya bino bolinga kamingi tango nyonso le révérend pasteur Élisée Kayembe o Nzambe nanga apambola bino bato nyonso boya na événement ya 8 jours ne ratez pas ozobela ozala ba problème ba difficulté yaka Nzambe na biso akozanga kopambola biso te. Bien-aimé, adresse na biso za Kamoko avenue Kombe numéro 23 Yolo Sud. Soki ozoya okiti na kapela soto sokiti na arema banga soki ozo ta victoire kozwa mutuka na yo okiti olobi kaka arema banga avant okoma terrain o terrain na biso ekankali ba okiti sa yo wana okoti kaka na hôpital ya mabanga la police mabanga sima nde babengi yango avenue Kombe okukuta biso wana ba afiche na biso eza deja wana okontakte yango kontakte biso kana numero na biso wana tolobi plus 243 081 94 31 128 wana numéro na biso soki obengi biso vraiment okozala vraiment le bienvenu ou la bienvenue vraiment ba porte nyonso eza polele bolingi koya kosambela na biso elongo porte eza polele Nzambe ya likolo ayeba kopambola mutu nyonso azolanda biso na ngonga oyo merci.